elobaki donc cela veut dire ozali mwana mwasi oyo yaya nakosenga yo mwana na ngai luka délivrance biso nyonso tu mama na bino kalanga mwana azali oyo tomuti na babibindi na bachimbao na banini me nzambe alobi eme voici j'attends ma main alobi venez vous tous qui êtes chargés fatigués alobi tournez vos regards vers la croix eme voici atandi maboko na ye eloko na kosenga yo mama luka elobi ya nzambe nzambe ayaki mpona bato mabe biso mama na bino batémoin vivant nzambe akosala quelque chose mais soki oluka elobi ya nzambe te mama oyeba basi na temps te eyali mpasi mingi puiske nzambe asaki ti na mboka wana mpona kokweyisa goliati lokola babino na bapapa na bino soki bokochange te bozali parmi ya bato bokotiola je parle ça je prends mon Dieu témoin soki bokobongwana te bozali bato oyo bokotiola je parle ça avec force nzambe alobi aza kolave soki moto abongwani te bobaso aya na kati ya kabale ya misère ya souffrance ya peuple na ye boza kotiola bonsoir tout le monde bonjour ça dépend bonganini oyo pe onwa lelo nayenga moko te naza na mama na biso oyo bino nyonso boyebi na nkombo ya mama Grace Bikamwa oyo toyebaki ye mingi babengaka ye na nkombo ya mama na biso Kalanga mwana Zaïre tozalaki na ye la fois passée tolobelaki mingi sur la délivrance lelo toyokoloba sur le pardon mama na biso Kalanga affaire Christelle oyo ezali toko sans plus tarder bana Congo bayebi likambo oyo eza la une likambo ya Christelle ndenge ayaki kofinga mama na biso la première dame mais kofinga tomonaka mpe basi ya mindele mingi baprésident baza baprésident mingi européen bafingaka bango mais ezalaka grave boye te mpo na nini na kati na baréseau sociaux pourquoi na milieu congolais makambo oyo epeli moto bongo en tout cas tokozwa réponse epa mama Kalanga bonsoir mama Kalanga. Bonsoir, Karine Moboto Nzamba Apambolo mama. Tosololaki mpona makambo ya l'église ndenge koleka kuna spiritualité et tout mais lelo mpe lisusu olingi tosolola mpona likambo epesi mpasi na motema vraimen ngai moko personnellement mama epesi nga mpasi mingi kotala mwana moko ya moke boye mama mokonzi ya mboka la première dame donc to reconnaître bandeko balobi oyo nzambe akangi na se yango ekangami na likolo tomonaka bapaster bazo défendre pouvoir euti kobima balobi ke na bible ekomami bongo mokonzi soki asa komi esika wana topesa ye limemia meme ata ngai mpe mama na bino soki mokonzi auta kobima gouvernement oyo nalaki koganga botumu epuiske koboma mpo mokonzi soki aye ayaka mpona peuple nasepela mpo pouvoir nyonso tu surtout ya bokonzi ya président ezaka mpona peuple donc peuple azali lokola bana oyo mokonzi wana boti parce que ali wana mpona mpasi na bango ya butu moi ya biso ekomaki plus de soki 500 no bobenga oni commune fausse commune donc ekosimba te kotala lokola ndeko na nga kamwe na sapo akenda boye cousin na nga par alliance bebe na nga mpenza donc kotala bamama wana na ndenge babeta bango masasi na kanisi bomona bino moko basoda babeti bango makasi bango kaka na nzete bazokanga kaka ndenge ya kimboka ndenge ezalaka kamwe na sapo juka kwakule omona nde babeti bango soda moko akamata ya kati mama moko elamba tike motakala beti masasi na nzoto ya bomwasi afingi ye na bonzoto na chiluba donc bomonaki yango bino moko ekokosepelisa moto te nzambe alobi na biso alobi mokonzi ya mboka azali lokola tata ya bana ye fo azala motema monene yango na mama olobi le pardon ndenge mwana mwasi oyo Christelle auti kofinga mwasi ya mokonzi ya mboka première dame ndenge nayebeli mama wana donc mpo na ye alimbisi mpo na ye elekote bafingaki ya somo mena mona mingi bo bafingaki bamama moko ya mikolo bo eloko epesinga motema mpasi mama komona mwana moko ya moke atelema finga mama wana mpe mwana oyo ngai nayebi libota na ye nayebi origine ya botata na ye ndenge ni depuis 82 nayebi histoire wana mwana wana vraiment
atelema azwa courage ya kofinga mama mokonzi ya mboka mpo mama nali mokonzi bakoko ya 80 ans ya 90 ans bazali ya mokonzi na bango tobengeka la première dame ya bamama 60 ans tokobengeka puisque nzambe moto alingaka yala wana tondimaka mpo koyala mpe wana mama ce n'est pas donné à tout le monde même mobali ne ndenge baza na pouvoir wana bazwi ce n'est pas donné à tout le monde et surtout lokola nga mama na yo nakoyebisa yo karine nanga pourkoi nalingako mingi nalingako mingi mpo oza mokristo ozali mwana na nzambe nakopambola d'abord papa Jean Bosco epai azali l'homme de Dieu na la charmante épouse na ye bino nyonso tu ndenge bozali wana bana na kati na église wana mama nazopesa bino mbote oyebi liloba puisque bato bakoencadre bayebi liloba nakanisi botosi eleki makambo nyonso mpo bato bakolobaka kaka karine nanga kasi David mpe ntango asalaki crime nzambe alobaki l'homme selon mon cœur bien sûr nzambe alobaki l'homme selon mon cœur alimbisaki David mais quelque part mwana David aya kolinga mingi ya motema mpenza kolinga mingi akokota jeune prière mpo mwana wana akufa te mwana akufaki eleve nzambe akorijaki quelque part elingi olobaki mama kokolimbisa neti nga nalimbisi mais les autres boyo bana ya mama wana peuple wana donc na état de droit parce que état de droit mama Karine ezali lisusu président ya république nani le président Antoine Tshisekedi Chilombo essaye te mama wana d'abord qu'est-ce qu'elle a à voir et puis nakotuna mama lelo yo soki cadastre mama ou bien ndenge tolobaka babengaka ngo ni cadastre puis nini oyo bon biloko yango ezali ebele ya makambo ya bandako ya responsabilité ya bondako est ce que mpo bakende kobengana moto oyo avandi na ndako ya bato mokolo ndako na gagné procès il faut président ya république aya bakotalisa badossier wana ke papa tala na parquet motu baganyaki procès makambo etali ndako ya urbanisme papa bon ngoi kasange babimisa est ce que vous vous rendez compte bana na nzambe totala na donc président ya république avana banda kolanda lisusu na makambo yako kokendo bimisa bato na ndako c'est pas ana badossier ya somo oyo aza nani kolinga ko résoudre ya peuple na ye et puis en plus mama ngai na oyebisa yo mpona yo couple présidentiel baza rien à voir ngai couple présidentiel wana d'abord mama nalinga bango makasi nalinga mpe président wana makasi vous savez pourquoi puisque ngai frère na nga azali mokristo oyo toyebi ni jésus christ comme seigneur et sauveur mpo ngai na 2004 nazongaka na mboka wana mama na biso omatuku azolanda azali kolanda nga azoyoka lenge wanaki vice président ya parlement Philomène oyebi mama ntango na ye omoni nga na televizio oyoki nga oyambanga na ndeko no alaki vice gouverneur ya mwasi ozalaki wana na batimote moleka ozalaki bato ebele bapaster bazalaki ebele ndeko na biso ya maison civile paster nani paster zela kombo ezoki wakaki responsable ya maison civile na paster na biso oyo azalaki na ngonga wana responsable ya seni akanisi ngoi mulunda na mugalo boyambaki nga na mama Philomène Tomatu na 2004 cette maman là je ne sais pas qu'est-ce qu'elle est devenue maman la kanisi oza mwasi na nzambe apesa yo mama Philomène Omatuku nzambe apesa longue vie parce que oyambaki ngo fungolaki motema bobimisaki bambongo na batimote moleka botiaki bambongo na kati ya parrain mpo tobondela ce que moi j'ai amené comme délivrance na moi secret nayebaki moke ya deuxième république comment le pays a été dirigé ténèbre mutala ko réuni alobaki ke papa nde karine na ngai eza lokola ndenge ozali oza papa na kati ya famille yo nde moto ozali papa azali lokola komanda ya masuwa soki papa atelemi na likambo alobi nzambe na bomoi naye kotelema sunga bana nanga ndenge toyokaki Salomo alobi na Abraham alobi moi et ma maison nous servirons l'Éternel cela veut dire na memaka vision na bi président de la République nde mutu akamata bitumbo bakonyokola biso soi-disant rwandais ougandais tokokufa lokola basoso sir kivu banyokami mania bana na bato bakokufa lokola banzinzi ezali likambo ke tokabwana na satana mokonzi ya mboka consacré mboka mama Philomène azoyokanga ngoi mulunda azoyokanga ngoi mulunda regarde moi bien pasteur pasteur ngoi mulunda avec papa mugalo boko monanga bolandanga
j'ai pleuré na fuka mangi na bi mboka oyo mokonzi ya mboka nde numéro 1 akonsacre na mboka nzambe esalemaki te nazonga desima bapasi na motema bapaster bazali ebele oyo nakoki lelo natanga komona bango bato lokola batambuluko eki tozali bangoyi kuna na kati na super lemba bato lokola bapaster Thierry Ndieko bapaster na biso bapaster bazali ebele oyo bandimaki vision na mpona délivrance ya mboka esima te mais aujourd'hui ntango nazotala président lelo aye alobi nzambe konti tene ya mboka ndenge reneki na ténèbre papa kiti oyo ngai navanda te na cede yo kiti oyo nzambe mpo na peuple na yo konza dirige peuple na yo oyebi mpasi ya peuple no nzambe mais c'est mon frère hein bana na nzambe ngai nalobaka yango la fois passé même nalobaka yango ntango nautaka bapriere nange ebelebele etinengaki na soutenir nzambe areveleki bamama nyonso tu napesaki message na kati ya mokili to soutenir Félix Etienne Tshisekedi. Olobaka même l'émission nalobaka yango même l'émission avant coup même bamakambo avant comme président papa Etienne azaki kutu na bomoi ntango ngai nalobaka ke to soutenir Félix Tshisekedi bato bakocomprendre te bamime tata ne nde leader eza na bémission mais ndenge nini basoutenir Félix tata ne aza na bomoi ce n'est pas moi bande otonga nakendaka kobondela mpe bazo awa na kati Europe ntango ezoninga na makambo ya Katumbi Katumbi moi quand je suis allé prier bandeko nakokota Dieu m'a révélé alobi nanga cet homme là Katumbi c'est mon fils mais nayokaka soni te nga mama na bino naza hypocrite te nalobaki ke azala Rwandais Katumbi azala nde azali moi je suis une femme de l'éternel comme Dieu dit que c'est son fils c'est mon frère po tomoni Jésus liboso ya bato mama na ye na retere na bandeko ne na porte baye koyebisa na litoi na badisciple maître ta mère est là avec te frère ta mère Jésus agangi abimisa yango posa boyiboso batabi non ma mère non ndeko na nga famille na nga tous ezali bino yo naye kokuta bovandi boyoka makambo nga na transmettre yo soki mama na nga na papa na bakuta nayebi makambo wana te ce n'est pas dit kaignoraki mama na ye donc akamataki importance na bandeko na yo azala bango na kati ya bonzambe yango nomoni mama na changeaka langage te quand on me parle de Katumbi c'est mon frère c'est mon fils puisque Dieu m'a révélé quand on me parle de Félix Tshisekedi Tshilombo Dieu m'a révélé que ye wana mutu avandi enfance na peuple tata zali tata avandi na bana ne na pasi na binyoko so baboma bango nyonso place wana na bana na ye ezali papa azoloba mosika te azoloba mosika te apusana pembeni na mongo nati abunda ne mpo alibere bana ne ye abatama na ye atika bana sacrifice bakosisa bango wana aza papa c'est ce que le Seigneur m'avait révélé pour Félix Tshisekedi yango na mama donc moi je pense que bazali bato na nzambe bakamati mboka wana bapesi na maboko na nzambe ntango bato bazali kofinga bango ntango bato bazali kobundisa bango ndenge kaka nalaki kolobela bino ngai nalobela bino ya pas longtemps kasi olandaka bavideo nanga message nanga nakendeki kosala tosanganaki na décembre ntango bamama afrique na mboka afrique kuna bokasi bomona nde tosanganaki bamama nyonso tu na kati ya Benin tosanganaki na chargé de mission na biso na kati ya Benin ntangoki bamama balia babondela mpona Félix Tshilombo na décembre bamama africain moto bamonaki bazolinga bome babi tokosambela nzambe. Et puis, il prophète les jeunes, prophète, il a prophétisé à Kokufate. Cela veut dire les ambitions Zambé. Bon, nous sommes bundisaye, bazo bundisaye, te bazo bundisaye Zambé. Cela veut dire, maman, tant que yo bengi na boy mona nanga Karim, maman nanga pado yakali kamba Christelo asimbi maman mon konzi yaka. Et ça le passe hein. Na oka kilo na téléphone ni ngo so ba lokolo lela. Cela veut dire Esther ko passe Karim nanga elo kanga na oyebisa yo. Mama wana azali mwasi moko mama histoire nena lingena lo bango muke bande ko bolanda histoire mama Denise Tshisekedi na pesa bino histoire ne muke histoire ne muke na physique hein oui pesa bino moi histoire ne muke na physique aza mwana oyo baboti ne bakofi papa na mama batike mwana muke ba mamelo tango akala tozali na ba mamelo ba servante de l'Éternel ba ma sœur bakasser catholique babokoli bakolisi talaka mwana akoli na maboko ya basœur donc akoli na mentalité ya bonzambe ponga lelo ntango bato balobaka bakatoliki bango te biso bareve nde biso biso tobetaka bademo makofi lokuta vrai likofi ya kobeta demo ezali nde soki okobanga masumu kindumba yango okweya na kweya te epekisami wana ndo beti mpenza demo likofi vrai likofi mpenza obeti ekao olingi ovanda nakosa eske soki nakosi nzambe kokosa eza mabe bien ebe obeti eza bolo likofi donc drago obeti likofi tiako fa ntango mabe kotelema ozo elimine bandeko babolingi wana nde likofi
ezali likofi teke na kati ya impudicité na kati ya haine oza kosakrifie bana oyo ya yo mpo ozwa pouvoir oza kosakrifie ozokamata mwana no ndenge boyoka na kati ya bikama na kati soki oyoka makambo ya somo mama batata bakodeflore mwana azwa kaka makila wana mpo akende nango mpo akoma ministre papa azoloba eumeli mingi bazonomenga te azotinda tata na yo ya boti ayo azoya na belgique mpo ya kozwa mwasi na yama te na tolo mpona kozwa pouvoir mpo banome ye me ngai nazopesa bino boyokanga bana na nzambe nalingi napesa bino message bino nyonso tu bapoliticien boyoka ngai politicien oyo akosala kisi surtout bino boyebi le président le président nga nabengaka Faci wa Yesu bino bato boyebi ye soki okosimba lititi soki osimba nzete soki okonsulte ténèbre po ete atia yo okozwa eloko te parce que ye aza kuna te nzambe akopermettre te lilala akopola ye akosimba lilala malamu mpo epolisa yango entourage ne nakoyebisa bino libela soki oyebi koza moto alititi bandaka loko pakotalelo okende kobwaka mpo ngai nakoyebisa ke la bouche de l'éternel a prophétisé azali moto te yo kosala sacrifice ya ténèbre mpo yo ozwa eloko okozwa te moto akozwa eloko kuna eza kaka o maboko pembe na yesu na ye jésus christ seigneur jésus christ seigneur mpo azali moto oyo ta mosusu kongo ezoignore ye me libanda ya mboka mwana mobali oyo wana bamama bakolala na se butu na moi na niveau ya monde bazosambela bapapa basala nzambe batosaka nzambe bakosambela mpona ye donc cela veut dire mama na ngai eloko kaka ngai na koyebisa yo mama mwana mwasi wana ezali éducation de base azali mwana moko oyo oyokaka mwena chibao ali mwana moko oyo oyokaka mama mwena chibindi mwena chibao donc elingi olobake mwana moko eyelakeli mabe eyelakeli mabe na ndenge nini papa ya mwana wana d'abord nano mama balobi ndenge nauta kopesa exemple soso akokobota memete akobotaka soso tata na bango lelo ndenge akobenge milliardaire origine ya mwana riche mama tomoni coronavirus ekweya wana bariche bamillionnaire bala bamillion na kati ndako ta kolone ezwi bango est-ce que les millions na ye esauve ye jamais tomoni mama na bapaster nga namoni papa wa roma ndenge akolongwa akokima roma akokenda mboka ndenge naso akende ovanda akopakata kolona eske abangaki yango ababe alobaki kolona yaka nga na papa roma ozonga te apakati tomona baprésident ezwi bango tozomona million moko edefendre motu eza te ya langage ya nzambe likambo ya kolona mama ezali likambo ya bato bafinga bato te eyalaki likambo ya ntango totali likambo oyo mama mutu na moto akota na kati ya ndako ne avanda na kasi na sasololaki no tokota nano na likambo oyo mama oyo outi kotuna yango eza ya motuya mwana wana eloko esali ye mama na ngai ye eloko esali mwana na d'abord soki otali langage na ye auprès ya notre mama soki ezalaki afingana ata mokonzi ya mboka mpo ye nde politicien soki ozomona te ke eza grave cela veut dire la haine et la jalousie soki aza mwasi kitoko toboyi te aza mwasi kitoko mama na nga kitoko ya mwasi tala na bible de Genèse apocalypse même Christ ntango mwasi andimi nyoka akoteli ye bakwaya na jardin d'Eden base retrouve libanda bible elobi na biso nini mama bible elobi na biso Christ aye koloba na bike mpona accepte lisusu mwasi esengeli ozala mare mwasi kitoko mama na nga na kati na physique na spirituel ezali mwasi oyo babali libala ezali couronne libala ezali couronne et puis libala wana mama ezali kitoko te ya elongi to kitoko te tala na nunga mama na bino na âge ya 60 ans nana ko ndimake na kobala et je me suis mariée avec un grand frère un oncle un ami piringai nyonso pour moi tout tala âge combien de basi lelo awa mama na ngai oyo bakoluka mibali na torche akote pa marabu mabe abeta judo abeta bamakofa sala bagene akokozwa mobali te puisque ce n'est pas donné à tout le monde na sambisa nzambe te parce que nzambe alobi il fait grâce à celui qui veut nalingi natali so lisolo ya mama Denise nalobi nano na physique akoli bien na bamarsion bakolisi ye ti ntango akomi na age moko boye balibere aye na Europe asali mosala na ye ndenge akutani na mobali na ye baza na basouvenir na bango eya na basouvenir mosusu mama na kati ya motema moto okokoya kolongola ye souvenir wana ta toza mama oboti ye okoya kolongola ye souvenir wana toza grand frère oza nani non
souvenir wana elongwaka te Interne. puisque ezali na basi mosusu mama bamarka mibali na bango eza na mibali mosusu mama amarka mwasi na ye ata lelo makolo ne ebukani ekatani mwasi wana akoki kokima te parce que aa na basouvenir ya bien histoire ya mama Denise sikoyo na spiritualité yango oyo bolanda ngai surtout basi bolanda ngai histoire ya première dame mama Denise ezali na kati na bible elingi oloba boye bandeko babolingo botala Esther azaki une femme étrangère Esther azaki une femme maudite une femme condamnée na kati ya mboka na fale batumba race na bango do baki condamné roi azalaki kozela mpe asa programmaki mokolo Esther ayaki mwasi ya libebi mwasi oyo espoir ezalaki te mais Esther akaki koperdre espoir te parce que liboso na nzambe Esther azalaki condamné te même soki azalaki condamné mais Esther a préparé sa relation avec Dieu bokilaki kokondamne ye mais ye na nzambe condamnation soi-disant elongwaki alors Mardochée alobi na Esther pusana yaka Esther yo nde kotelema kende na ndako na palais yo ndenge nga nayebi yo na relation ozanga nango na nzambe lo tu es une femme de prière nayebi ndenge ose comportaka nayebi ndenge ozalelaka Esther telema kende na palais royal kende Esther alobaki oui nayoki yo Mardochée je vais d'abord prier Esther se préparaki na prière Esther asololaki na nzambe na ye ntango asololi na nzambe nzambe arekomandaki Esther akendeki akotaki na palais ntango Esther akoti na palais une femme étrangère maudite oyo batali lolenge na ye ndenge azalelaki bana basi ya mboka wana balaki kopartenir oui oyo bazalaki kopartenir na roi bazalaki kose prépare babongisi manzaka bakoti nini babengaka nini basali comment on appelle ça basali banini na bango babengaka nini bamalaka babenga bakareme te mpona kobongisa kozwa taille basali abengaka nini obengaka nini mpo moto azwa taille akonda kosala baslim batie te mama alobi vanité de vanité nyonso eza vanité mais mama koyokama makambo nyonso oyo ndenge olobi ndenge yo vive makambo wana mais eza eloko moko nayebi te mama ezosala pasi vanité de vanité nyonso eleki otambola bamboka na mboka ozala na bato oyo baviva mpe bien oyo batika bomengo olobi eloko moko eza moto olobi ke lelo bakonzi mosusu bazalaki na biso bakenda eske bazalaki na mbongo batiki yango te eske papa na bango alekaki bango na mbongo mama ce qui est grave lelo naloba na Christelle nayebaki papa na bango azakoteka mapa ndenge wana azoteka mapa ndenge batumbaka yango na bafuruka koya bakoni boya ndenge ya afrika ya mboka ti aye kokoma mpe trafikasele mwa libulu na ye bandosomba mwa diama ti ndenge moja ayaki ndenge nalobaki wana kele libanga monene ayeba na ye ti ndenge akokoma esika wana me kokoma esika wana soki natali histoire ya papa na bango ekozala ta mosusu na lolenge ya mabe parce que moto akoki oteka bandeko ne mpona pouvoir te moto akoki kosala to akomi na ye mokonzi me atiki bandeko ne barespire mpo bokonzi ezalaka ni bokonzi ezalaka mpona peuple ata biso na deuxième république bien sûr ndenge balobaki tobebisaki tokotaki bokoko tosalaki me susi ya peuple ezalaki peuple ayaki kolia korespire yo nakoma komona bato baoyemba nzambe esala mobutu asekwa meno akoseka te parce que deuxième république moto atia stop moto asukisa yango eza ni kadogo moto asukisa yango ezali ni afdele ni américain ni français ni belge non c'est Dieu nzambe moto atiaki stop na deuxième république nzambe atie stop na biso puisque aza souverain donc ye Christelle atala signe de temps Christelle aza moto atala signe de temps nzambe aza na colère makasi mama makila ya peuple ya bafosse commune soki combien mama oyo bakunda mibimba mpona pouvoir na bango ekomi oganga nzambe atelemi nzambe alingi asala quelque chose yango moni ezopesanga mpasi mpe mpona bapaster epesanga lelo mpasi paster akomo telema na kati église olia atala signe de temps atala makambo eleki ateya peuple ase préparer Jésus revient bientôt akomo profiter na eloko satanisme bakamati
donc masque oyo esalami mpona kozipa kolona oyo ya bozabolo bapaster bakomi koteka bamaske wana ke soin disant ya onction po esauve bato ezali grave mais business na bino na destruction na bino bokosala ti lelo bolingi kotika peuple ya respecte bokonyokola bana na nzambe nzambe alabi bokimele mpa na ngai vous tout ce qui est chargé fatigué lelo bino bokomi bana na nzambe baya bopie bango bazala bato apasi bino bongindaka na bana na bino na babasi na bino na babiro tantôt bureau na Pointe d'Afrique d'ici au bureau na Belgique oyo boye bapaster mais ça lelo kote nzambe kala mingi te azotelema azotia stop mpasi abandi kotia stop yango na olobelo kaka mama mpona mama na biso la première dame donc amesana nyonso atikala kaka na maboko na nzambe biloko nga na koyebisa yo mama ezali motema mabe mama na nga ndenge na uti kopesa exemple typique bo basalaki défilé liboso ya roi ntango baeshuwaki Esther azwi ebonga nakanisa yo oyebi histoire bakontinaki toujours balobi à cause de Mardoché baluki premier ministre ya roi basali stratégie mpo baboma Mardoché nyonso toyaki banani bo barataki basi oyo barataki bandeko na bango mibali kombe kontinaki mais lokola Esther avandaki na kiti wana ntango aye kokomprendre ke balingi baboma Mardoché oyo oyebi eloko esalemaki Esther akendeki inde ainvite roi alobi okoya kolia boya na premier ministre wana ntango bayaki kolia chéri oyebi estce ozoyebake balingi baboma noko na nga Mardoché estce ozoyebake condamnation wana ezali condamnation ya mboka na nga estce ozoyeba voilà ebalukaki esiko balingai babomela Mardoché bino moko oyebi bonguno alukaki teta Mardoché ye moko wo cela veut dire baebanso baza koluka malheur ya première dame ya mboka na biso bo bakoluka malheur ya président na biso na kati ya mboka na biso bazoluka mabe ya président Félix Tshilombo te mabe ya mama Denise te baoluka mabe na bango moko babundisaka nzambe te. Moi, je pense que le Seigneur vous bénisse, maman. Merci beaucoup, maman. En tout cas, tu as commis presque à la fin de notre émission. Mais, ils ont dit que moko oyo, to mona ki moi mukie, maman, soko kopé 5 minutes. Kaka na histoire ya fiwana, to mona ki fika moko alobi ye Christelle, alobi que de toute façon nga na yebana na ba ex première dame, na maman Olive. Ba tu peux pas tout ni. C'est que maman Olive mutatinda ki ye. Et puis ceux qui na landi bien à comprendre que disolo ya ndako wana yo ye bien go bien, pour to yebi quelque part. Liswana nde tozoka ndaku eza ya Gabriel Mokia mais côté wana mama oevite yango nayebi te mama Gabriel Mokia nga nayebi Gabriel Mokia na 80 aza ndeko tovandaki ne na ville epai oyo babengi palace akolandanga très jeune ntango nga nayebaki Gabriel Mokia nakasi azalaki même pas na 30 ans ntango bandaki kosala trafic na ye ya kafe aki na stratégie moko nga naki mpenza camarade na ye azalaki soki asomi 1000 sac na ye ya kafe 1000 sac ya kafe abombia akobonga même 6 mois alors soki abimisaki 10 000 eza exemple c'est un exemple que je donne soki abimisaki 10 000 $, ntango abombi bakafe na ye le kafe komata kaka ekomi likolo omoni Gabriel Moka ateki kafe na ye de 10 000 omonaka mbala moko azwi 70 000 omoni stratégie aza commerçant moko suka na commerçant abandi kosoka bandako ne tellement avanda ne na ville ovandaki na ville nga nayebi Gabriel Moka aza nanu jeune avandaka na ville donc abandi kosomba bandako ne kaka na ville le bapapa moleka baza kosomba bahotel Regina wana ye abandi kosomba mpe bandako ya minene na kotanga kombo te ya un grand homme d'affaires akuti okufela biso kala mingi te na Belgique awa même pas 7 mois ndako liboso Gabriel Moka sombaki na kati ya Gombe ya dikubakubo balobaka na baluba suka na ndako aza nanu même pas 30 ans donc Gabriel Moka zumbongo ne na motoki ba Gabriel Moka na somoni lelo bakoti ba politique parce que tellement basali mabe eleki et ko pousser à revendiquer normalement ana doit kota na politique te parce que bato lelo bakota ba politique bo bakota politique azwa mbongo mais moi je connais cet homme à l'âge de moins de 30 ans aki ata na 25 ans Gabriel Moka komaki kozwa mbongo donc eza ndaku na ndaku wana ongo ikasa ya ndaku nga na yebi
na yebi yango na ntango asombi yango ntango aza kosepeleka abanda kobongisa ndako wana bandeko babolingo nde makambo ekomi okota jalousie mpona nini parce que Gabriel Moka ntango bamaréchal bapakati banini moto oyo azali na ye fidèle balobaka ndenge wana moto oyo atrahisaka akokontinue toujours ye aza na position na ye donc lokola Mobutu akendeki bato azwaki mwa bambongo na ye asalaki bacommerce ne calme na ntango Mobutu ala basouvenir na malamu akwaki jamais nde bato ya malamu bango wana moto aza fidèle a reconnaissant alobi à cause de akoko bosana yo te mpe bachangeaka te bata ndenge wana baa bato ya malamu eloko oyo komona lelo il a falaki Gabriel Moko akende ogumbamela bakabila agumbamela non abi non nde pa bakoma kobotola ye biloko na ye mais lokola azalaki mwana nzambe mbongo moyibi te mpo nzambe alobi yango oyo yo ngai napesi ata babotoli yo vandanie un jour yango moni nzambe azoloba bana na nga parfois le malheur bon so bakonyokola bino mpona vérité na bino mpona nga yebaki na kobundela bino nzambe moto abundeli Gabriel Mokia ndenge moko mpe tozoloba kaka ndenge président na biso aye kuna atie nzambe na makambo susi na ye na kati ya motema les deux qui sont de l'Iran et le Caire ayebi ke papa président oyo na mama na biso Denise objectif na bango ezali malamu ya peuple soki bobundisi bozobundisa nde nzambe nzambe akokatele makambo nzambe akobundele mama donc je pense que c'est ça. Merci beaucoup, maman. En tout cas, la réponse est claire. Malheureusement, il y a réponse. Maman, au monité que message, on a dit que maman livre comme que maman Olive m'tatinda ki la moni au Maman Olive atindi te. Mama ngai ata na fréquenté mutu te na kotala mutu na balolenge na ye mutu akozanga mabe na ye te mais Maman Olive aza na kilo mingi ya kotinda moto ke kende kofinga Mama Denise non parce que ye moko Maman Olive wana mwana mwasi abeteli tolo ndeko na ya mwasi oyo akufi ya ye mwana mwasi wana ndeko na ya mwasi oyo akufi ye ayebi makambo alingai basala Maman Olive chimbereke te lokola esimbaki te ndeko ne wana mpe asona na akenda si bayebi soki libala eyalaka facile mpo nini boganyaki te mpo na nini boganyaki te mpo soki okobala première okobala président lobi mpe okoma première dame merci maman que le Seigneur vous bénisse lobi okokoma première dame mais na ndenge kaka oyo video na yo etambola mokili mobimba ya chiba ona ya chibingi ya biso te kasi boyebi bino moko ya média elobaki donc cela veut dire ozali mwana mwasi moko yaya na kosenga yo mwana na ngai luka délivrance biso nyonso tu mama na bino kalanga mwana azali oyo touti na babibindi na bachibao na banini mais nzambe alobi et me voici j'entends ma main alobi venez vous tous qui êtes chargés fatigués alobi tournez vos regards vers la croix et me voici atandi maboko na ye eloko na kosenga yo mama luka elongi ya nzambe nzambe ayaki mpona bato mabe biso mama na bino batémoin vivant nzambe akosala quelque chose mais soki oluka elongi ya nzambe te mama oyeba basi na tante eyali mpasi mingi puiske nzambe asaki ti na mboka wana mpona kokweyisa goliati lokola babino na bapapa na bino soki bokochange te bozali parmi ya bato bokotyola je parle ça je prends mon Dieu témoin soki bokobongwana te bozali bato oyo bokotyola je parle ça avec force nzambe alobi aza kolave soki moto abongwani te bo baso aya na kati ya kabale ya misère ya souffrance ya peuple na ye boza kotyola je dis et je vous remercie maman que le Seigneur vous bénisse. Merci beaucoup nzambe apambola yo pe apambola ba o nyonso bazwi temps na bango ya kolanda biso sur 3 fois W113 TV bozala ki ebele nzambe azala na bino prochaine niveau tokomona na lisusu ndenge nalobaki na émission oyo elekaki tokobanda kosala ba émission souvent na mama kalanga po azana mingi ya koloba en tout cas tant mwana ntango nzambe atinde na mission il faut ko accomplir mission wana bande konanga poza la branche tout ça na mabe mingi te parce que Jésus Christ gagne toujours et kanga ngenge apesi mbote bisi kozali et kanga ngenge président EP ya MPR de Bruxelles okyo yango te papa na ndenge ka balobaka babi nzungu ya kala wana balambela biloko elenge esilaka te ya sika komona ntango mosusu mwa elenge elobi neti mais so ozongeli nzungu ya kala osali mwa limbondo etumba ye olobi etumba ye oyo elengi bo ndenge nini otata chochen
ndenge ezali ekanga ngenge nzambe apambola yo moto soki azolia te ko po akonda asali barégime voilà asali barégime na ye alobi nakolia te nakomela te basali babongisi manzaka bazwi kabelo brésilienne batie babiloko ya misu batiksi batie bakobongama mpenza siko ntango ester akoti basekaki ester baminimizaki ye bafingaki basali ndenge nyonso mpo adécourage ester akangi monoko lelo tomona bato bakotaka jeune erreur akoti jeune oyo nazokota jeune ester akangi radio akangi telefone nakota jeune ester 3 jours ester asukolaki te ester aliaki te ester asololaki te me ntango oyo akoti na jeune wana ntango mosusu azwa libala nzoka nde na libala aza na 3 katolaki ati oyo apesaka falanga azali oyo amemaka na restaurant azali oyo akokende olese na maleo azali adeja na 3 bord sikoyo ye aki okota jeune alobi ester naloba te akangami kuna priere siko ntango akobima libanda mokolo asilisi 3 jours ya grève de faim aya bandi obengi Mathieu tie ushu vie na na nzala na na benda mpo wana nde tata shina siko vous comprenez donc Esther azalaki bongo te Esther alaki bien blindé avec son Dieu il s'est préparé pour Mardochée ayebisaki en plus boyoka eloko nini impressionnaki roi mwa fololo balakisi ye na Mardochée alobi yaka tokei tala fleur oyo omoni fleur oyo mpenza nde vrai fleur oyo roi asepelaka nango bozoyoka bana na nzambe akamati falanga na ye abimisi asombi fololo Esther wana sikoyo bayanke wana bamibongisaki wana tusala basere wana mosusu asali ta bino moko botala moto na moto wana atambola défilé de monde oyo atamboli akomi pembeni na roi abaluki asalima oyo atamboli baleki baki abalukiyokana nanu mama mais Esther azalaki ka la prière na ye epakolami mafuta esesopa nécessaire ye wana azotambola malembe na fololo na ye kuna bakoboma nzoto bametisi bazalaki na défilé wana babwa noir bazalaki ya lolenge na lolenge bayalaki mpe Esther alaki olaka soki mpe na mwa chitambala luza lèvre ntango mosusu eyalaki mpe te ye wana mepakolami ntango akomi liboso ya roi amati na podium akitisi fololo nde place roi atali agete babi quelle est cette femme là roi agete roi komolandelaka ne epakolami na makambo nyonso bandeko babolingo ntango bakia kovanda bakotalaka babi oyo kutu tala ndenge azali po soki ya ndeni na mwa chitambala baninga batie mwa luza lèvre ye ayeka lolenge wana mwasi atondisamaki na onction mwasi ya caractère mwasi azalaki na eloko mwasi alaki na elembo bandeko babolingo ntango bakoprograme bayoka kaka o Esther bato nyonso bamama wana nyonso to ekao bongo bamama wana bala kozela bapona bango ntango baponi bango te baponi Esther bakolinga Esther bandeko bolobelaka na bamama wana ntango balingi bango te renolanga monaka bakolinga Esther ntango mosusu metisi akamati lopende atie boye akamati atie boye bandeko babolingo ye azali kitoko mwana ya tata na biso oyo nga nayebi bien ngoi Kasange Christelle Kasange atelemi afingi mama nga mpe naya kitoko nga mpe nakokoma première dame bandeko na nga wana ya ndoto ababa te d'abord nao na caractère wana bakofilme ye etamboli monde atie wapi esika puiske mwasi ezali témoignage bandeko babolingo biso nyonso to tozangi baproblème te okozala na problème na kati ya ndako na yo okoki kosexpose te bandeko babolingo bayeba obima ndenge abimi wana eza pasi mpe mama mwana na nga Christelle oza mwasi kitoko ya solo toboyi te mais c'est une erreur kitoko ezali nde babala yo batia na kati ya ndako mobali andima yo ntango mobali wana kobima témoigne yo mwasi kitoko bandeko toti kokosa na kitoko ya boye po soki ezalaki kitoko ya boye memaka me basi nyonso ya kitoko oyo bametisi ya mipende boye ya mimbuma misu neti liki neti mbele babalaka bango libala ezali secret ya nzambe nga nayebi Christelle osala mwa baeffort mingi na PPRD kuna na FCC batate bele bazali kuna mama oyo bayebi yo oyo bakontrola mwa moke mama obi ata na kotala oboye na FCC ezala bato bakufela basi bayali me mama ata moko takolaki kozwa na bo nyonso oyebaki relation ata tata ya biso oyo oyelaki awa na Europe oyo ambassadeur wana oyo oyelaki wana tokaki sango ke akokabana saka boyi mwasi ne mpona Christelle esimba te omoni mama na nga donc cela veut dire balobaka butama elokanga na biso Christelle butama cela veut dire
kimia ezala na ona komi kitisa eza langue nini eza chilumba ok cela veut dire mama mutu aye kosenga pardon etouche mutu akoya ndenge Christelle aye te tala Christelle ndenge avandiki tala Christelle ndenge azali kotanga lettre alakisa bato ayebi anglais tala Christelle ndenge azokamata chakos abi chakos wana asomba ona 5000 c'est très bien il y a pas de problème osomba chakos wana 5000 est-ce que olata grade bakotia opete na mosapi Christelle nanga biso bamama kalanga mwana zaye kende na bâtiment ya royal kende na bâtiment ya royal na 97 je crois ou bien na 98 je crois ifeza na 97 biso topakata kende kuna na kati na royal mama nazalaki na garde robe ya munene ezalaki na coffre ya secret onga mama nola kobomba babijou na ngai bijou na nga mutu nyonso toyebi nde nakolata bijou na nga nayaki na tata moko asombelanga babijou 5 alaki 5 ans so na ofete anniversaire na nga babijou ka baensemble akobenga catalogue bonga nake kopona catalogue nake kopona babijou ya diama nyonso etikala na bima na eloko moko ya deuxième république ni biki lelo nga naza nango te soki otali batata nyonso nga nakoki koloba kopesa kaka exemple ya ndeko na nga moko oyo eshokango na mona mpasi po eza ndako na viva na monango chimbombo mukuna na ipene na nayebi ndako wana te wana yalaki somo na ndako okoti kaka bo aparti ya payote tout en malakiti brite ndako wana basalango na marbre brite otali ndako evenema ndako ya chimbombo evenema na kati ya ndako ya chimbombo wana bandeko babolingo elere makambo ebebaki biso je suis passé là-bas après 4 jours nakoka kondima te nakweya evanui baye kotelemela mutu atelemisanga ndeko na nga Mathieu mutu atelemisanga Mathieu Kazadi atelemisanga meminga na hôpital na Ngaliema na po evanu botala ndako kawele na Guadolite bachino bakouta mona te batourisme bato bakoya na monde entier bakoya kokende kotala kawele totika résidence ya Guadolite mais kawele bamindele bakokende kotala ngo bandeko babolingo bakokende kotala ngo bandeko babolingo avant maréchal akweya maladi après biso ntango tolongwe Guado 2 jours après ndatikali kokwea maladi tozonga na avion ya ACS na ndeko nanga chimbombo mukuna nazotanga na Bakalilo Sembe tozalaki na André Atundu akoyoka ngai na pasteur Jean-Louis Joyeux na mwasi na ye on avait quelques personnes là na avion tozongaki après 4 jours ya papa kokwea maladi tovandaki nga na bango le lendemain na tongo tozo avion na kati ya Kawele na salon ya libulu bandeko na nga na bazoyokanga natangi kombo na bango bakufi te Bakalilo Sembe papa bengaki yo abino mama kalanga lobi banzela kuna estali mobule kufu sombela emutuka azoluka mutuka moko sangio mjipi moko wana stakombe bakali akufi te bakali azaliwa na koyokanga tata bavandaki boye na papa goga mama bobila da telemi tango papa bengi bakali asombela nga jeep ya sangio alobi na kosombelo sangio te eza babiloko bashi bakorea eza bien te na sombelo ni sa patron 4 jours papa tikalaka zwi maladi nde memaki ye na kufa touti Guadolite na salon ya libulu tovandi na salon ya libulu nazobi tu nanga bibandeko babolingo tovandi wape toza ekeskese eyalaki match ezobeta ya match ya coupe mondiale ezobeta soki totie papa yaye kotuna biso nana chebi bachebi nini bakoyokanga bato nyonso atanga André Atundu akoyokanga ndako wana bandeko babolingo ntango tata kwei maladi ntango bato wana baye kokota swandiza banjoli lelo la kasi boyebi histoire kawele na rappelaka bomona salon wana ya libulu bandeko babolingo il faut mona ndako wana nde mpe mokolo na découvraka salon wana ya libulu puse mokolo wana nde papa yambelaki biso kote wana bana na nzambe tout est vanité ntango Christelle abaki papa nanga milliardaire papa na kozala aza milliardaire koleka maréchal Mobutu papa naza milliardaire te po mbongo oyo lelo papa nazwi eza mbongo ya trahison ateki baluba atrahi baluba wana ezali kama nyonso tala lelo batrafikanti nyonso bato ya mayele lelo bazaka na kati ya Kinshasa pardon na Kinshasa bazomema bamotora bazobenga bango bana nani bana wewa soki wewa tout ça à la cause de votre papa nazwi mbongo ya malamu te Christelle oyo ozali mwana mwasi mwana ngongo kotala bevenema oyo kotala ekanga ngenge nzambe apambola yo président ya MPR na Bruxelles oyo ye moko amibengaka président ya MPR napesi yo mbote bisiko ozali 3 fois DDD Giscard d'Estaing GM Jetambo et bye bye.